Mission TV, le miroir du monde. Mbote na bino bande ko bozwi libako ya kolanda émission na biso to lobaka ete émission to kondoleza li plateau populaire to se déplacera partout bozali ko constater que tozali na plateau habitualité boko ba place tozali yango na banda ko pesa mbote na bande ko bazwami libanda ya mboka bande ko bazwami na mikila poto nazali ko pesa mbote na antenne ya to kondola na Canada na bosanité bande ko na biso bazwami na États-Unis na Paris na Belgique ndenge to lobaka Bruxelles bande ko banandi bozwami na Allemagne na Suisse bozali ebele na République démocratique du Congo à travers 26 provinces na bosanité bande ko na biso ya Afrique bande ko bozwami na Sénégal na Gabon na Tunisie na Algérie bozali ebele bolandaka émission na bino awa na Kinshasa na 24 communes awa tozali na commune na Gombe ndenge bomesana ko landa biso toye ko kuta na ba invité na biso o bazali loger awa esengeli bo ba ete basango ya Congo central ezali ko intéressé ba congolais ebele na mikoleleka ki bolandaki bino mona mbaki pe moko ya Congo central après kozala nga moko na Congo central ko vivre ba événement nyoso oyo elekaki na Congo central na lobaki na bino ete esengeli tokomati na Mwanda boma tozalaki kasi esengeli tobeta masolo na ba o bazali ba chef coutumier boyebi bino moko ete bango bazwaki ningisa ya ko organiser dialogue yango ese bandaki ouverture ya dialogue esalemaki na Matadi nazalaki sur place bande ko bande bomonaki bilili tolobaki ete esengeli to continuer to yeba évolution ya masolo bango bazali na Kinshasa bakutanaki pe na ba sénateur ba député bakutana pe na ba homme d'affaires oyo bazali ba ne Congo awa objectif na bango ezali nini tokobeta masolo pona koyeba lisusu ete pona nini bayi chef coutumier lelo yo bazali a politique mais bazali kokota masolo ya politique pona nini bazali na souci ya Congo central bien que bobi ete conflit ezali makasi Congo central ezali mboka oyo tozo constater ete ba conflit ezosi la raté depuis bandaki ti lelo yo ba chef coutumier ba bieke ba kobeta masolo nango nazali nga mokote nazali na chef Titi Espoir oyo bomesani pe na mikolele kaka bolandaka na micro na ngai to betaka masolo na ye na gouvernorat ya Congo central wapi ba lansaka dialogue na bango pona kokuta pe na to matubwana et pe balobaki ete bako continuer bako kutana na Matusila oyo azali président ya assemblée provinciale pe bako kutana bande konyoso na pesi mbote na honorable Mambo oyo azali pe kolanda émission oyo sengel pe ye pe aloba to kokutana na biso na bango kasi loto zane sengo to kobeta masolo na chef Titi Espoir oyo azali chef coutumier ya territoire ya Lukula to kosolo na ye na poko lelo mbote chef mbote papa journaliste ezali sengo ya biso ya kobeta masolo na yo bozali na Kinshasa bosi bosali mikolo boni depuis bozao bon tokomaki na Kinshasa depuis mercredi tokomaki mardi tolali mercredi tobandaki mosala toyambi déjà ba sénateur na ba député ya Congo central tozo continuer koyamba kosala ba consistant na biso nde tosala dialogue na biso mais yamboto kota na mozindo mais bino ba chef coutumier bino bakambi ya tokolo baba mboka bozali kokamba ba population bozali kokamba bandeko bazomi na mboka na bino botiki Congo central nazalaki na bino na ouverture ya dialogue mais ba chef coutumier on dirait boza a politique mais bokoti politique yango pona nini politique bandi ko intéresser bino bon tokoti politique te mais toi toza a politique mais tokoti politique te mais biso ba chef coutumier ya Congo mobimba constitution ya mboka epesi biso ndingisa article 207 soki ba politicien bazokana te biso fo tokota toyokisa bango parce que commandant suprême garant de la nation chef de l'état azaki na vacances na Mwanda na mois de décembre tango gouverneur ayoki que chef de l'état za na Mwanda tina ke tala pa na province na ngai tango akei chef d'état ebisiye gouverneur zongo ke sala musala ngane ko pema ba député na ba sénateur bayoki que gouverneur outi pa chef d'état zongisiye ake sala bango bakanisa ke chef d'état abengana ki o ka bengana ki ete ayibisa kene ko sala ba député bakei chef d'état yambi bango balobi balobaki kuna chef d'état yebisi bango boye bokende kosala kinzonzi parce que munu ngana yebi Congo central bino makambo bino nyose lekaka na kinzonzi po likambo mabe na moi na kati makambo zopotana ezati bokende boyokana banda chef d'état lansango en tant que commandant suprême ti lelo esala bakati yango tozwi ndingisa wana ke non tokotika ba politicien biso te bakebundaka boye
sinon Congo central et kozonga sima ba province nyonso ezo développer pourquoi bisoka ba kozwana kozwana surtout province na biso conflit ebanda 1960 parce que bino nyonso boyebi conflit biso ebanda ndenge nini abako ezaki ba fondateur abako aki lukaya na cataract babano yokana te na 1960 ba fleuve bako benga mwana moko Kasavubu yaka okamba biso comme nègre to koti masola ya abako mbutanzeza landu ayebisi Kasavubu bon yo sok to kena masolo yo koleka président ngako zanga gouverneur ba yokanaki tango Kasavubu aleki président na tout pour pesa zenzalandu za gouverneur et simbagite ayoko pesa mwanda vital conflit place ebanda 60 to longo 60 Kasavubu asali ce qui Marshal Mobutu asala coup d'état ezaki faute biso ne Congo pour le gouvernement Kasavubu leka pour Mobutu azo makasi osala coup d'état te député moko ya Congo central a votaka te na gouvernement pour eleka boyebi kombo nenga na yawa te pour otanga ba kombo bito ye pona dialogue poto sangana na parce que histoire pour ni to koti makamo to sala dialogue alors député wani yem aki asuka ke a voté mabe Mobutu azo makasi asala coup d'état Kasavubu na 65 à Longwe bana wana ba nomination eye na Congo central ba Zaire wana ba nomination tellement ba nomination conflit ezaki nango te bon Mobutu azo nommé mais tango ka to comme na période oya ko mwana mboka mokatinda mutu na province d'ailleurs makambe yesu makasi e bandi na tout e bandi na defense Jacques Mbadu te e bandi na mbati ate e bandi na Sati Ntumba te e bandi ba leki e banda kala lelo ata tozelo baki atuwa kende même yo président Matusila comme gouverneur conflit ko silate yango ya to dialogue ndenge Fati alobi yemoka senga tina biso dialogue boya to dialogue pour ce to dialogue te règle changer na Congo central mais ce conflit à Congo central olobi banda kala mais eloko nyi esalaka ke ba conflit on est silaté tout le monde a ba conflit on a obi depuis 60 conflit na Congo central les autres silaté mais lelo eye sous makasi tout le monde a bino ba Congo bo kanaka te so ba tiepe mosusu wana bandi ko bundisa finalement peuple ne Congo bolingaka nini na makila na bino bozana makila ya ko swanaka est-ce que obansi ya solo penza été depuis bokoko depuis lelo 1960 lelo oyo bino boko sala dialogue ande ba koyoka po bino na bino bokana na bino te moni dialogue oyo ezate ke atu mutu atindango négatif ezate Matosila négatif ezate Mimi na Justin Luemba négatif ne Congo nyonso ya to solo la makamba province po ba conflit esila po to progresser nde ba problème se progresser makambe se be photo solo la makambe tali péage photo lobelango makambe tali inga photo lobelango makambe tali pétrole banana photo lobelango makambe tali belé à toutes des à trois etikala okende mais oakoya sodo dialogue te lelo ndenge nzamba pesi so pouvoir na active de 107 pesi so ndingisa to fanda boya mbutambati yaka Matusila yaka batu nyonso boya ata ulingaka tute ata ulingaka Matusila te ata ulinga Justin Luemba te yaka to solula yako lo balikambo na yo soki ba olobi obimina okei mais yo yaka to solula pona Congo sanke liboso yaka to solula dialogue ezate pona ba politicien 207 active 207 pesi ndingisa to solula ezama ka politicien te tokolo pe Matusila kozala te atu batu wana kozala te Justin Luemba kozala te to soluli boya to solula bambuta boya to solula bino monique Congo central ke liboso te blocage là quelque part boya to solula est-ce que vous pouvez avoir un message na Kikongo nanu parce que na Kikongo o bisa bango message boya bo solola o na banzi ba kino bande ko misusu balandi na mikila poto pe balandi partout dans le monde bazolanda yo mais na anglais te na Kikongo po na biki okenda pe mikila poto mais na ngi olo balabana Kikongo nanu bapanga munu ya Congo central beno kubeto solula ata bubu yai atu mekwenda Matusila mekwenda Justin Luemba mekwenda ngeke kuiza toujours ba problème parce que mambo kena kati faut que solula tala mutini beto sekina meme pumu nzamba beto papa Simon jamais toko na niveau wana te toko na niveau ina kusekina papa Simon nzamba beto bikira beto bakaka beto yaki kula beto yabeto bimisa na nganda yame kuma kula beto sosa kima kena kodi
mamba 60 ya bidi bukodi 64 ya beno futulia daka bubu na 2000 ans 2020 na 21e siècle beno kuiza bakulutu nyonso tu beno kuiza papa Landosi papa Kindwelo papa Mbati ba Mutanga Mulemba batu nyonso tu ba leader ne Congo beno kuiza ya betu kuiza kitsatsa mais muna sepela ba sénateur na ba de quelques députés kuizaka mais betu plus de ba députés nationaux ba sepela plus de 24 betu ke favori ba député provinciaux plus de 26 betu ke déjà favori beno kuiza papa Mambo kuiza tout la vie nange mamaza nge kunange kuiza papa betu beza bana ko kuiza betu sala betu betu sala betu se retrouver mutu na mutindo nandi beno kuiza na dialogue beno kuiza ya metu bave ke kanange me kuiza dialogue o atume vwanda vana parfois na dialogue peut-être kasona tout parfois na dialogue peut-être kasoma tusila parfois na dialogue yave metuba beno kuiza betu sola betu bon sa province bavwanda benu kana nganda benu kubenu mayela benu mayela kuluta beto mais bele luta beto parce que kuvanda intellectuel yake ve kuvanda intelligent benu kuiza benu kuwa pe beto beto kuwa beno beto bon sa province donc Congo ya makasi en tout cas ngana yoki nangelo côté na waka beto kuya bon voilà bande ko balandi tozoko baka alors mais message nous allons message à Kimia depuis bo bandi ba beaucoup tani na bino na Congo central mo bokutana kana atuma tubona na zalaka mokobola nsaka mais après atuma tubona boso bokutana batuboni oyo baza koya et puis d'après bino banani baza na bolembu ya koya et puis ezo bangisa bango pona nini koya dialogue ngo muta bulembo moko ya bulembo azana été po ndenge baza wana biso ne tofotaka bango ba peuple to so présenter po to ya les territoires na des villes boma et mwanda bino nyonso ba chef coutumier nyonso bonzana bomoko ya Congo central tous les 10 territoires toye na fuma mataya na fuma boma les 10 territoires toza awa muto boye bulembo azana été parce que biso soki nzonzi bakoya popo bazo biloko ba chapeau bazana ba député biso to votaka bango parce que so ba yete ba négliger biso bon message ba koyela biso en 2023 propagande ba bese biso en 2023 po biso kambaka bato ba votaka bango bakoya muto bulembo azana été good nazoye bisa ok mukoto yambaki ba députés provinciaux mais qui t'a présent tous les aki wana atindaki pe envoyer atindaki envoyer na zaki wana akene webisa ye akoya yepe yende premier chef coutumier sur la Congo central première institution yende ye matusila akozala président akozala ndena yebeliye na sagesse nango akoya akotobula bato miso ke ngana usilika boye o ngana usilika boye na bofa ya akoya koboya te pour président matusila soka signaler bango tout honorable Mambo ba lo souté pour leader aye na sengi pe awa pe ba opérateur économique to ya bango lobby na quelque notable économique ya Congo central ba ledia Landos bango tout lobby to ya bango ponde bazana na biso nde to simbi bango na bamboka yo to fandaka bo to fanda bamboka ngakuti kisasa ba mususu bayebi kisasa kaka lelo ba nde bayeka na consultation tozo sala poto ke dialogue to yeka ba tout votaki to ba ki pe beso bien na otanga na sala propagande député mokote pour toza église au milieu des villages ba député tout votaki na Congo central bazo ki pe beso bien bango tout bazo ki pe biso bien na ba sénateur bazo kabela biso toza bien tolia bien kutu na tout on a posa na été biso na posa ba député na biso bango bazo ki pe biso awana na kisasa tozali ba député ba koti makambango mais ba musu baza na moi ko hésiter ko kota masolongo donc mais bazo landa na otanga ba kombote ba musu na so na bango mais lelo yo inquiétude a ebelé ezali que bango ba bika atufa kinde bango so ba yana dialogue atwasa kinde akinde mais ba musu ba bika non matusila pe sengela kinde. Bon, sikoyo bino bazali ba chef au milieu du village. Bo bazi penza ke boko sangisa bango, eko zale sengo mingi bandeko ba mona ete ndeko atu avandi, na ngambo mususu ba moni pe ndeko matusila avandi. Pona lokuma province stade na bino na kena ko officier stade wana na niveau da kuta stade wana mawato. Or ngai na zalaki na population ya Matadi, ba bisi ndeko Flavien tala stade niveau zali conflit ozo même sur le côté biso zali ba jeune. Message on a pe na profiter pe na lansango na matusi la pe na atuma tubona o bazola nda émission. Est-ce que bino ba chef coutumier ya solo dialogue bandi olobiki matusi la tindaki représentant na e. Ezali sengo mingi. Mais bango moko ba monana ndeko lokola poela amonana bazali ebele modero timba bazali ebele op abisaka ndeko Flavien dialogue wana ngana kokende te po nazo mona ngo clarté atu sengela kende donc bazali ebele alors ba o bazali ba radicaliste la tangi bango
radicaliste na pour voir pas radicaliste mais domoni a changé moi muké donc masolo Congo central nazo maîtriser très bien mais moi bazali non na moi bolembu bien que le bébé qui Congo soki bayete dialogue ngo osali magana na bato baye wana et puis ba résolution et ko la opposable na bato ba koyate ou bien ozandenge nini. Bon, biso toza église au milieu de village, toi à politique. Poto lobake na dialogue te longola tuna matusila ekosimba te. Ekosimba jamais. Tore to bon sabango pour province ke liboso. Bon, neti grand frère nga Fabrice Pouel. Akoya. Bien si ba votaki na matadi, mais azamuta ba fleuve. Akoyokela ngai akoya. Naza chef na ye akoya. Modero mais ça petit nanga akoya honorable modero akoya kuti ya za posa nango po biloko lo na landa ka bien na parlement nga défendre ka ba Congo central makamitali port l'eau profond makamitali pétrole à Mwanda makamitali péage makamitali SNEL ye kudende porter parole bitoko cha akoloba modero akoya makoleza nzela akoya nebiye akoya honorable Adrien po bato solo ko na tongo alobe akuzala akoloba makambo azana ngo akozala mais eza biloko popola kawana ayo popola na dialogue donc mutu so na ba charge na au kitsa na dialogue soko za mutu Congo central pour que liboso fa ko popola pokuna tokolongola batu toko betuke funga sana tuwana na okiango te tokoloba na ba vérité tokoloba na ba vérité pour to changer alors soki pe balobi atu alongwa non faut to pesa bango chance basi sa mandat bango bango to sila po tuyo kana kape to lingite mais tu connais ma ponami oh qui ça tili biso mutu biso to bimisi mutu kuna non faut boyoka na ba politicien so boyoka ni même na ba remaniement ko ya beaucoup mon appel to za la considérer na société voilà tout qui na suka message de l'équipe donc tout qui na moké na suka ya interview na biso ya émission na biso na ngi beto betano masolo ya yo ata ko linga to beta masolo ya yo te esengela ki to kutana na Mwanda to za ki occasion comme Mwanda te Titi Espoir azali mutu pe bato babi na Mwanda esengeli na boma plutôt na boma esengeli to beta masolo na boma to mona pe ba réalisation oyo sala et bien ki ba mso babi kinde ko Flavien wana aza chef mais aza mikiliste bon to ebite bino ba chef coutumier Difi Mabols et pe mona poto parce que bato babi kinde Difi mapa vanda na poto trop na robenga ya biso ya Matadi Kibala David moi na poto pourquoi bino ba chef coutumier on est en dehors de ma camarade ba dialogue hein na fona na parenthèse mususu pour na ko chiter te que na saka na beta masolo na pona tuna ngope David Matadi Kibala na tuna ngope moi na mboka David nani Difi Mabols secrétaire général dans l'ATC sa majesté bino ba chef coutumier bolinga pe okende poto siko tant bokuta na ba chef coutumier a poto na ebite zo bazala ka bita bino bokuta na bango kuna bo mona ka pe bozana moi complexe moko boy bomoni ke biso to uti zamba mais bango bana poto mais chef coutumier lokwa nga na ba rencontre wana boka pe moi complexe mo boy on dirait bino bozali lokwa bango te bango ba chef koleka bino to pe babanga kabiso ponga pona ndele babanga bino oh nga na Bruxelles na kuta eloko euta na secteur na Tunisie na tuna koma wandeni babiso basango batu bamemango mina fundi basango te na komba sango na ibina ngate po biso ezalaka na kala so kokanga ndako te ndako fongama ka zamba ndako fongama bakuyiba te tango kala tango suko tiki pot pour les chefs coutumier bakuyiba même na kano mais kisasa biso Congo central zamba toza po kasa kisasa batu soki basali likambo wa bakimi na Congo central ba village na biso. Bon, moni ponga poko ma complexe ya mindele ba chef mindele na bino ba raconte ezalaka te to kutana ka to sololaka mais babanga kabiso na biso tuna ba collègue na babanga kabiso bon ngapo na ko ma chef obi histoire nanga ebi noko nanga mutu azaki chef noko nanga out esimba te na milimo na biso alors ngi chef esimbi te ayo esimbi bon noko esimba te nga nazaka na poto na 2005 babengisaka na bakoko na tiki poto na kokamba batu po biso na génération biso oyo toliaka so batu te tokoma kokamba kobotisa monde to multiplier bolobaka towana so combien de 1000 habitants mais to leka ba 120 000 tokoma soki wapi hein yango faut ça la recensement po toyeba toza combien na mboka biso kambaka mwana poto ya okomi chef coutumier David Matadi Kibala mwana poto akomi chef coutumier bino zaka bongo
eloko ezongisaka biso na mboka toyebi yango te mpe kozonga na biso moni on irait parisien kaka bon soko ozala invité na dialogue soki osisi dialogue ekoleka mpona ya kuna na tala ndenge ozalaka na village olati mpenza bilamba na nkwangela lele mpo nkwangela boyokaka wana eza village nkwangela lele groupement nkwangela lele hotel nkwangela lele kombo akoko na nga oyo yamba mundele histoire wana na longo ntango okoma na parenthèse nafungola kaka merci beaucoup nakopesa détail ntango okoma na bakoko na mboka mpo awa naza na kisasa ngai yebi kisasa te kisasa nalekaka na misala na ngai me na kichef na koko nanga akoma kisasa te me naza na kisasa nayeko so na bato tovotaka mpo nde baza bavacance bamosusu baza na nga kuna tosololaki bamosusu baza yango toyei lawa toedi territoire mpo tosolola me ezokende bie bakoya nawa alingaka tu te akoya nawa alingaka matosila nawa alingaka matosila akoya nawa alingaka Justin Luemba akoya parce que makambo nyonso conflit ya tout eye après makambo mimi abongo na kala babandaka bien banosolola bien namona honorable Paul partout namona honorable Adrien partout namona modèle bango tout na ministre na nga ona lingaka mingi papa Deo kutu papa Deo yaka onkusu oluka carrière politique onkusu ngakuta kima micro alinga micro avant bazongise ministre mais depuis bazongise ministre alinga su micro te alors bande ko ko ba ngote metipi na loba ngote oyamba nga pete aza sima na biso na tongo alobi te micro oyo ayebi yango ti balongola ka ye gouverneur to mandat ne silaka mais depuis azonga mais yo tangena nga kombo muto oyo non ponga ta pona linga mingi po na lobi makambo epe poto yepe mwana poto bwana izana ye po biloka lobi na tongo ekotaki nga moni azonga na micro na akozonga pena micro baso bakima micro dialogue pe faut bozonga akozonga papa Deo alobi ke toza partager sa chef toza partager te papa Deo papa ministre toza partager te toza ngaku na sengeli bango pardon eloko ezate ba collègue na nga bayaki na matadi bandandiki bandekelo mususu to sengeli bango pardon commandant suprême alimbisa bango VP alimbisa bango gouverneur alimbisa bango basa eloko te bakoya pe na dialogue bakoloba po nini batambolaki balandaki bapoliticien mais wana eza nzonza kanda wambi tobunda biso na biso kokota makambo na biso te mais dialogue ekozala kokota polémique kosala polémique te bajournaliste na makambo ya province na biso betunga pe parce que atel lelo so baye na dialogue te bakoya kopostule ndenge nini na 2023 bakoma gouverneur ndenge nini po ekokontinue base wana base akoloba bobo yaki kimia non base oui toloba bobo yaki kimia baya tosolola parce que po isile kape facile ele kape facile boye bo postule toyokani non nde boza 100 candidats tozwaka 4 bon toyoka nana akende wadengo loba walobelaka nkango wakipaka biso bien ndenge papa bazokipe biso mingi voilà bandeko balandi tokomi na suka toyambaki mpona bino fumu nde tobengaka Titi Espoir donc bolandi bino moko olobi wa Titi Espoir malele panzi balunga Titi Espoir nkwangela lele bino mo boyoki combat famille voilà bandeko balandi donc toyambaki ezalaki esengo mingi ya kobeta masolo na ye azali chef ya territoire ya Lukula tolobaki esengeli tobeta masolo na etali kimia na Congo central dialogue wana ezali kose poursuivre na banzi ke titango ekosila tobanzi ke bapeuple ne Congo bakoyokana olingo bakisa eloko moko eloko bona na bakisa moni dialogue tozobenga bino eza kaka te mpona politique dialogue tozobenga mpona sukisa yaya na ngai baleki na ngai bapoliticien na nga dialogue tozosenga eza te pour na gâteau ya ki gouverneur pour na gâteau ya président assemblée pour na gâteau ki vice gouverneur dialogue tozo senga biso mankumu oye biso ndingisa 2000 article 207 totala makambo ya Mwanda Pointe Noire ebonga Mwanda ebonga non Pointe Noire ebonga Kabinda ebonga Soyo ebonga Mwanda ebonga kateti lelo tutoyeba mbidi mukodi ekenda wapi mbongo wana makambo etali susu payage antubi toyokelaka Jésus mais ndeni bato yokelaka Buda bakogéraka biloko na biso ya Congo ya so mona un Congolais qui gère biloko na mboka ya Buda biso za ba chrétien misana biso fo ba chrétien to sala ngo po toyeba tosunga bango ndenge nini fo totala makambo payage fo totala makambo ya inga fo totala makambo ya perroquet Bele, zaka ba politique te to ya solola. To solola. Merci. Voilà bandeko tokomi na suka ndenge na baki chef Titi Lele
Titi Espoir plutôt to betaki masono etali dialogue na Congo central na banzi na mikolo koya to kozoma naye na Mwanda na Boma to kotambola même Matadi to kotambola vraiment pour esengeli na ko matikuna et puis wana ta na mona bandeko ya Congo central na pesi sumbote na maître Murphy na pesi mbote na Fuka na pesi mbote na ndeko Jules na pesi mbote na Papi Levi les Blancs Congo bozali ebele na Congo central Bénédicte wana masola kati donc papa Yulu bozali ebele tokokuta na bino na Congo central pour tobeta masola Congo pour que le na bota na bino matondo mingi. Ma mission TV, le miroir du monde.